Mbote. Oui, il fallait mettre un nous la semaine au main. La dernière minute, ce monigra a annulé nous quitter les combattants, Bazokana qui va au Panza, Salouane et Zénith. Réaction des années. Bon, pour la biso, Bana Mboka, et tant que Bamouga musique, il peut signer on a besoin de rançon, pas si mingi, pour talaga, à Bosaki, à Saki, à répétition, à Gebeta conseil, wana. Mais la nenge ba combattre, ba peki sango bon. Mon lit soit ba combattre wa bunda. Et ça nango bien. Lit moi ça bien pour la hôtel, on a intérêt à Mboka. Na, faille ba futa ba bien ba ya to bunda na bango awa. On se comprend. Bango ba kuna, biso ne to mo na pas sili pa moko 3 personnes. Biso ne on doit na kanda moko le ka bango. Bango kuna ba olia ba salade, ba mela ba shawarma, ba olia ba bien. Biso to kemba, mais biso to lo baté. Na, ouais rançon aïe manzembo pour l'Afrique quoi rouge. On se comprend. À part là pour la malheur Afrique. Bah on attend ma pour l'ensemble salaire à quoi rouge. À l'obélé peu ba valeur, y a ba passer tout le monde en Afrique. Na maram tout le monde na. On se comprend. Bah on attend passer ensemble à quoi rouge ne ouais aller maranzembo wana. Ben ouais répétant aller maranzembo à quoi rouge. Azali peut des combattants pour à l'obélé pour la ba valeur na so africain. Mais les lots soit que ça la boulot na e. Vient na so bokechu ata yo moko. Pona yo mutu moko obomeli we rason cop. Siko monte ko pesi pasi. Bande kwana msusu benga ba kende ba mona ta potango ba keli susute. Monte ke musique yango botikela ka ba Nigérien na ba Ivoirien. Siko biso tina na biso za nini. Kabibi wala akenene. Siko Antoine Mtaza wala siko problème yango za nini béton a bétoniser so senga ba dira makasi boya nango bana poto bo buka po béton na e panzana po wera boye bigara wa ba ile bata côté wana masolo se change abogele mawati yaga sumu ta PPRDT mama ya Kabila se sila na mizo to lobela mama fachi béton donc wera akebeta musique na e ago bo sali bongo bo pesika pasi po musique ya wera to na rosi la donc pasi na ngwana tant que artiste na leli po biso pe to za fa ba arango bima ne bo beta biso so do biso ba arango le ni souci nzo lele donc passe merci artiste bonjour ba mouré musique bazolela ouais il fallait que ta passer na semaine na France na Zénith en dernière minute ba annulé concert na la dernière minute, il a annulé le concert. Alors, il provoquait un peu la réaction belée. Les combattants ont dit que nous, les Ouvriers d'Amaté, pour la Mboka souffrance, ils ont dit quand on Paris, en France, dans Zénith à Ouera, et quand on a la bonne idée, na magani mwana mboka keti kuna bino boza kuna ba combattant bino ne faut na simana eti asala boulot na epo biso artiste boulot tolela ka ya mwana soyo zo boya beta ndule texte ça au vivre ndeni yebo wera au vivre ndeni kongo makamuda bakanga na ebite ide wana e wute banani boketu ye boketu asa combattant ya mboka nini na yeba na ote ya Congo boketu natika ba jeune wana wera mission azapo na makamba politique te abeta ndule na ye bana na ba vivre biso ba congolais to se retrouver présenter biso tout ce ko ba ko yango na ndenge ni na so comprendre peut-être non wera dans ta politique pour na ebela ba ta politique ah le kuta politique ba pesa biso combien biso to ba musicien to ba politicien bana Paris dans les rois de la forêt faut beta ndule na ye ceux qui ba boya beta ba prolonger ngata mukomu susu mais ndule ana ba prolonger ndule ba boyi penalty ba boyi ah batika ba jewana wala ba faux tricage message milieu pesa bon message on est ba combattre batika ba jewana wala za ba faux ba je biso to ba congolais to liaka na ndule bana biso tu ba famille na biso ba biso neti wera nana bosa ni wera musicien makambu oyo esila botika ba musicien bazala l'aise vina bango ya ngwana beti ndula zongi na ye asi caché na ya zongi na ye ko boya ya za politicien wera politicien asala na biwa nani apchaka de kandidati ba vota payer te atikala neka na boulot na ya ndule
bakombata botika bongo eza faux wera aza congolais ake kuna na Paris bana France bakombata bake tiala électricage eza bien te na sepela yango te na sepela yango tata moke bongo eza faux. Bonjour maman. Merci maman pour annuler mon concert à Ranson et puis va Congolais passe. Si va Congolais passe ma casse pour le phénomène Ranson. La valeur on a Congo, la valeur à Salango, la Belgique on a fallait pas oublier. Mais on a regretté ceux qui conseillent annulé, ils ont par rapport à la population, il y a Bokechu. Bokechu, ils ont mis congolais. Mais la compagnie comment on a contre la politique, contre la politique, tu es baraté, donc Belgique comment il y a, Congo peut comment il y a. Donc oyo le bakuna, batu bakoma yo kayo, château gushi bayo kayo. Bokechu yo za gizengo tangate. O sala ba makambo te po ba ndekolo ba congolais oyo nyoka mala bango na musique la passe boy. Nyoko ko linga te bango lelo ba bénéficier. Tala banda o boya ba conseil ebetam. Ti lelo oyo ba musique congolais bele ba se retrouver te. E bele ba se retrouver te. So ba pecha ba bina filer ba bima za ba lupe mbala bango ne ba beta mo ba tour awa na Congo ba lia ka le mo nam. Bolinga ko tika concert wana ebetam. Olympe fallait betama. Bokechu ça la wana. Je prends ni aboya ka teke Olympe fallait betama avant confinement. Le combien c'est nita wera. Bokechu na wera. Na plus populaire. C'est Ranson. Bokechu yo tika la photo. Congo pe biso to mona opete. Biso ba na Ranson te biso tika la photo. Congo pe biso mona ote. Biso mona na Congo biso ba la changu to tumba yo ezanga le plus beau changu to lobo. Ngoto mona a la Congo yeba ke na changu le kate. To kanga paté rapport to tumba yo. Comment mo sala na mission congolais ezo porter pe le remoroté. Le contraire continue ozo sala mabe makasi ya mabe po yo outa la monde wana. So le baye comme Bokechu ba tanga Bokechu eza po outa la monde na musique. Baye ba côté que osaka député, baye ba côté que osaka ministre, baye ba côté que osaka gouverneur. Baye bi ke Bokechu a outa côté ya mabeli place moko na Mimi Mongo. To yebi yango. Bokechu na lobeta musique ya mboka ya ba Mongo batundu baye yango. Eteke nzembo yemba lokolo batika yo finga kabange batika yo lelo finga fati ti le pe comme que ta ba changer président mususu luka pe ofinga kaka donc yo makuna vraiment normalement eza bit na zala kanini oyo sala kuna ezaka nini musani yo sala kuna vraiment we rateki ba bien na ye tout le monde to la na ba Google na ba YouTube tout le monde we rateki ba bien le luku na ndaki na moni vie de loin azui visa au CP là mais le to comme lelo to ka conseil exact na regretter la makasi il fallait pas kotika moi mbala a gaspiller mbongo le belé bongo belé mbongo ya gaspiller wana na zo sele na opese yango na opese yango banyongo we rakota na futile yango jamais na to bona te mundele so ateki le billet que oya zo sa billet so mbongo na to mona yango non tout le monde a noté. Bango moko ba yebi que so a signé contrat na politaire na conseil mal robert exemple na Paris na salle tel boy. So conseil ça annulé date on est qui. Et ça annulé bon OK. So bon mundele wa teki billet na déjà ba signé contrat teki billet na. Bon va rembourser ba tout bon. Combien de personnes vont rembourser? Mutuni na liboso da leki da bi ke bundela ko sele mbongo. Bokechu tika makambo sala wana. Bokechu peuple congolais ba onyo ngapona yo. Peuple congolais ba lo ba mingi pona yo. Peuple congolais nyonso lo ngo ba teki o ba peuple congolais nyonso ba sa ba onyo ngapona yo. Tika makambo sala wana. Bokechu okoti saka mutema mabe richard ngo beta conseil na chance na kaka yo mekota mutema mabe lelo ba reflama ba mise ke choba zonga. Kaka yo mekota mutema mabe ya kopanza conseil ya chide temolopwe. Kaka yo mekota mutema mabe lelo que Zelita wera lelo beta maté ozaka nani juste ba pesa to solo moko soki po le longa musicien il y a ça que le longa musicien soki po chanter la sonalité o yebi si biso mutuno so tuna ala Congo bi ke Bokechu a congolais Bokechu a congolais mais comportement comment s'affiche comme mboko comme yo
loka château rouge yango ezalaka yo loka so bokecho alobi bakombatana surtout baza wana ifo baka bokecho ete bakombatana surtout baza wana bafamille moko na bokecho natuna nano bakombata tu boza wana bafamille moko na bokecho mais bakombata mosusu baza bakobeta mpe bokecho akoyi bobangaka mpona nini bokecho akomi nani bokecho akomi nani bokecho mise congolais so prépare beta concert na poto bokecho ifo azala wana abebisa concert bokecho akomi nani yango kombo komo otangama makasi akomi nani bokecho akomi nani na comprendre te akomi nani vraiment nakopesa ata mes condoléances ape nanga weranson ebela mbongo oyo BBC ezalaka moto akufi mes condoléances ve mais à force kaka toujours yo molobaki mwa mbala toujours force ezala ve tokolonga bokechu alika moke epa na yo weranson po bokechu avant ni poto wera kenela bapoto tongo tango wenge ezokene na poto bokechu azalaka te tango wera bandi kobwaka bato ezalaka bokechu azalaka te donc yo ozala populaire ebele koleka bokechu tokolenda na yo ve ate raté mwa wana bia ne wana tokobeta conseil kozonga tokosa mokalo na yo merci vraiment bonjour maman ponanga penda esala biso mabe ye bokechu wana yakoyaka Kongo te Kongo akonyata te ye moto ocreye babiloko wana ye na Kongo akoya te yo mona mboko ozosala makambo moko lokola so bapasoli makila na ye bapasoli makila bokechu bamona makila bakongolais mais ye azosala baninga na ye bakongolais lokola bato mosusu biso tozoluka mboka ekende liboso ye azolukaka makambo mosusu sikoyo mpo na weka baboya beta mpo na nini aboyi baboya abeta concert mpo na nini bakongolais tozala mpe bolingo te awa tozolingana te kuna mpe tolingana te mama eza bien te mpo na ngai nasepeli te batika wera abeta concert wana esala mpe biso bien mpo na biso bakongolais. Concert eza déjà annulé bacombattant eza annulé parce que bacombattant balobi ke bakopanza c'est ainsi que bakolo sale baannulé concert bandeko na nga bakombata batika biloko baosala toza bana mboka biso tolela toza bana mboka batika wera beta concert batika biloko wana toza posa beta eloko nini babongisa te soki mabe ezali tobongisa bango bazolukaka mabe ezala kaka mabe ezala kaka balimbisa nini balimbisa te batika wera beta concert wana esala biso mpe bien biso bakongolais batika wera beta concert tozela concert wana maboko mibale tozela yango batika biloko wana. Ah bonjour. Réaction selon à propos de l'annulation de réaction par rapport à l'annulation. Bon, réaction à propos de l'annulation à Weranson. Premièrement, biso tout bas congolais, tous vraiment déçus. Totalement déçus à propos que à proposer Babylone, on est dans la salle proposition à dépenser. À dépenser. Après on dépenser, il y a Azan a invité. Quelques heures, j'attends sortir moi un petit riz à l'ingara bénéficier et l'ingara ça la paie bien. Mais ma belle mon corps, tous au monde, bah konzambo a vraiment bah excusez, ma moto moi le côté problème moi politique, hein? Et côté problème politique. Lié boketu, Aza un simple individu. Hein? Un simple individu. Comment fait-il hier comment au téléméla? Surtout bien na calendrier, les autres en 2021. Ça fait 10 ans passés. Oh yo ba concert avec Tamaral Sous na potote. Ba musicien congolais ba vivra mingi soki ba ke poto ba ke beta moi concert wana ba vivra ka moi mingi ba genda pe osaba clip na bango libanda. Bon tozaki na ex-président Kabila Zalaki boketo azaki na ba réaction Kabila Kei to na Félix ba réaction yango registre yé na ba komata ba na poto to e bati souci na bango ezo zala nini musique ezala lisu na mboko yo te ou bien comment pour politique eza politique.
politique na musique eza eloko moko te eza mutu mosusu na musique wana yango aetangisele bana yango asamba mutu ntango yo empêché eza loko opekisi mutu place azwaka mwa 10 francs mais biso mo bacongolais yango tokosepela na ye boketu quelque soit azobunda mpona ya mboka mpona mboka oyo azobunda susi eza ye akoma président ou bien koma otango osala likambo ozala na objectif c'est ça likambo asala yango te kaka oyo ofingi oyo olobi boye objectif na ye susi eza nini susi na ye boketu eza nini parce que oyo asali badépense na ye eza mpe na bato mosusu kaka nde oyo alinga ameme na poto alingai mpe azwi barelation mpe ase retrouve eza kodimine mpe chômage na mboka eza kodimine mamambo oyo tie bandaki balutiango le 17 balongo le 25 ezalaki mwa flou bongai mpe nini baacteur politique na biso awa batelema mamosu eza na négociation entre les deux pays eyarrivaka bongai babengi ambassade ya France ebonga babengi ambassade ya France basololi entre bango na bango parce que wera asali vraiment badépense na ye et lelo tomona wera memaka so saisai na esobe na Bercy na Zénith plutôt ele kaka tant saisa ye boye moi vie échanger ma mpe fungwami elingo asala mpe baninga mosusu bongo bon oyo apenda oyo esalami cette fois-ci toza vraiment déçu ne pas dire que ye boketu alukaka pénalisaka supposons bato nyonso mpona posa na ye non ogis aleka na te valoba posa na ye eza nini afinga Kabila aye azofinga Félix bon juste posa na ye eza nini version nga na kotuna ye boketu yango wana.